Bonjour tout le monde. Je suis basé sur l'application. Le on a une sur application qui est bien ma casse au boko CPN. On a application qui est application biso ba para. Ndenge nini okoki kopelisa mwana atalaka ba video kokotaka na WhatsApp kokotani ndenge ngosa po pekisa ye. Kopelisa za pa obeta ete ponte mais yo moko okangi au privé yango azana na téléphone na ye mais awa okota te. Nisi version application moko za contrôle ya enfant. Les applications qui kitoko makasi ko moni yango okosepa po koza appel de simingité. Ni na ba application so ngi ko ta po o télécharger yango ezango facile faut ko ta kami na Play Store na yo. Ko ta Play Store ndo mona apo kolukia po mona yango penga pe na koti na Play Store na ngai. Yango wanga te mana mi commerce déjà ngo pe bimi déjà awa sona ko matenga ko ta recherche ape na komi. Sona komi emisinga ba ni bien déjà ngo bien beleza ah nyoso ezaka ba contrôle mais nga préféré tout ça là oya liboso o tout ça liboso yango pe yango liboso na koti il faut na installer yango pas installer na ngote il faut na installer yango si on installer yango puis on to kota on a installer yango si on installer yango et puis na koti mbamo on est ça na koti na installation na installer to vous est installé si on installer puis to continuer to ça ezango il y a pe méga belete ezango ka 7 méga pamba yo melango pe station te carrément pe sina sta kosi de ko s'installer il faut comme ouvrir yango ezo ça yango pe inge fona fungola yango na fungola c'est ma fungola yango eza awa et singa ba condition na kota koto komi suivant na koti téléphone o eza yanga moko para donc eza yanga moko para fona kota koto komi parent na koti c'est ma o singa email on a retiré pour na créer email et c'est un email on a email na mot de passe tiango c'est malango à se connecter donc côté yango faut yango ça pour télécharger kota bien vous télécharger pe ça va condition sur pe ça ngona pour to côté na masolo je télécharger c'est mal tout télécharger et comme côté enregistrement na komi combo na ngamo ete comme Jean et puis na côté c'est mon côté et c'est na créer mot de passe code PIN na créer yango c'est na créer code PIN yanga créer code PIN yango na créer code PIN yango na créer yango c'est na confirmer sur son c'est mango isenga ba notification ba nini so yango no fona ndimango ndi misinga yango nyoso apparate yango yango bimi a siko na otiki téléphone oyo na yo za deuxième téléphone ya mwana o téléphone eza ya mwana téléphone ya mwana na osa apekaka na osa akapeka ndenge moko na nini wana téléphone eza ya mwana forcé na saka ndenge moko ndi na sina fona kota peka na application wana na application so kota application na télécharger yango soki na télécharger yango ndi puis na sane yango na koti so kota téléchargement na ba charge faut kota na Play Store na yo na koti na Play Store na ngai yango fona luka côté ya contrôle yango bimi sur contrôle parental yango bimi yango ni yango bimi a yango bimi a yango bimi a na ju yango na télécharger sur yango na télécharger yango on a des na télécharger yango c'est mon télécharger yango na koma côté ouvrir wana isusu na fungola yango na fungo isusu yango c'est ma fungola yango isenga côté suivant na côté c'est maintenant il faut na pona il faut il y a téléphone à mwana il faut na koma côté comme enfant na téléphone na koma ki para pour les téléphone yanga mo na osaila ou ce que c'est ya mwana il faut comme enfant faut comme enfant
yango na koti côté enfant c'est ngai mot de passe wana on a kosala wana na mot de passe wana yango pe nazokoma mot de passe wana ese mot de passe yango nazokoma yango esenga na koma mot de passe yango pe efungwami susu pe yango efungwami mot de passe na koma email wana on a check na téléphone on a créé yango na téléphone wana yango pe yango koma mwana pe yango nakokoma yango na tia na ngai nakotia na ngai mwana soki na tia yango na tia komikata koma mwana biso Aruna na tia Aruna yango tia sema nango ya kotia wana nazwi na tia na ok na enregistre yango sema enregistre essaye ngai na créer mot de passe pona toke midi à 14h te na créer kaka mot de passe wana kaka na saki point compliqué ngai so mingi te na créer kaka mot de passe wana yango na tia téléphone on a check na téléphone na ngai yango awa na créer kaka mot de passe wana sema nango ekotinga na commencer na figurer yango na configurer yango sisi et puis esengi na emplacement na accepter kota placement ok autorisation na c'est ba photo na oza kuna ok autorisation et puis esenga na contact na figurer yango pe nyonso ekota kuna sema nango ebani kota nga ba na sa paramètre nango suivant faut na kota na luka côté application ezali yango yo contrôle paramètre courant na fungoli yango a ekota likolo et puis na accepter yango na activer yango esenga su mususu na koti kaka bongo na luki côté yango eza a soso na accepter yango esenga na activer yango na se awa esenga na activer yango sema ko activer yango esenga su suivant na luka su nini yango eza awa contrôle ya nini yango ya courant yango na koti soso yango na autoriser yango esenga su suivant il faut que ça procédure nyonso kolanda pa procédure malé nyonso na koti soso na ok yango effectué yango nyonso yango dakisi nyonso yango eza effectué sima yango na koti na effectué yango na lobaka au moins so loko moni boye téléphone ya mwana yango yango pe bakomi je suis enfant était rouge soki soki moni était vert wana eza para yango dessin yango eza yango elakisi wana oyo eza telefone ya mwana lokola eza telefone ya mwana nazwi na tiki yango na tiki telefone ya mwana nazwi so telefone ya mama to ya papa mama to papa nayebi soki na yango nasi nafungoli code na ngai ndengani omoni oyo etie vert ezalaki ke para omoni etie vert boye yango omoni etie vert ezalaki ke para yango na ozwa yango na koti sema kotana eza banini ebele gagné ebele eza contrôler ni ya YouTube na ye contrôler ebele mais biso na tieka devrait ekanga téléphone nyonso ba application makasi ya téléphone ti yango nazotiela yango kaka yango ti ekanga ba téléphone nyonso oyo ye yango koti côté awa likolo côté déverrouillage yango wana koti awa esenga fo na cliquer yango na cliquer yango wana cliquer wezo na aza télécharger pour na bloquer téléphone wana yango pe etinga signe yango tia fona fina ok na fini ok boye téléphone to meka so ta so na téléphone o mususu soki elakisi ndengeni yango wana pe nyonso ya ye ekozala bloqué ota okoti na tokota na yango sa tokota na WhatsApp yango bloqué tokota na Facebook tokota ta message ya Facebook côté message ezali yango message yango bloqué nyonso ekozala bloqué oyo ya mwana
soki koki heure na olala obloqué tout yango eza bloqué na bimi susu wana azongi na telefone mpona na débloqué yango susu na déverrouiller yango na fungoli ka code na ngandi za kaka na finisi côté déverrouillage yango na fungoli yango pe ifungami soki ozwi telefone na mwana obi kota na WhatsApp nyonso ekoti osala tu yango wana esali nyonso yango bimi yango awa pe eza na place oyo okotia pe si r ozwa osalele r nayebi ke awa efungamaka r boye ekangama r boye yango eza barare yango wana eza pe soki otia lundi otie 6h ofini 6h awa oenregistre mardi oza ba r nyonso kotiela yebi ke jour boye ifo nasalaka afungola yango r boye akangaka yango r boye nyonso eza pe awa kosala ti eza ba jour nyonso eza ti 23 soki ke asukaka 23 asuki 22 soki asuka 22h okotina soki asuka 20h akosuka pe na 20h ndenge yo olingi ndenge yango pe ezali nyonso application bandi yango eza ebele okanga pe côté application akota pe application okanga côté ya nini nyonso eza nango message na ye tout okanga tout bloka nyonso yango eza merci natiki bino.